Mais yango wana faut tunaka bato bayebi batagwa baexpliquer. Biso tosala gwa te, biso toza bana Nzambe. Mais kisi ezali partout na bacongolais nyonso. Bachauffeur taxi omona bana gwa, bachauffeur ya bafulafula bana gwa, bamilitaire bana gwa, bapoliticien wana omona bana gwa, bamusicien mosusu bana gwa, bafootballeur ebele bana omona te. Veki Mbuta azoloba ngo, gouverneur alobi ancien client ya nani? Ya nani? Ya Mort. Omoki te na TV? Ancien client ne? Ancien client ya Mort, ye moko vie. Mort nene. Oh, tikosala semblant kouti na basankusu bendeni. Eyaya. Sikoyo gwa eza partout. Esalaka bien mingimingi, tolandaka Bomoko ya Mboka na bainfo na Bomoko ya Mboka. Musicien bokolekalekaleka, l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko, Bomoko ya Mboka, Ilunga wetu mwana le padre. Aujourd'hui, il nous fait honneur d'être là avec nous sur ce plateau de B1 Music. Je m'en vais lui dire bonjour et bon dimanche. Bonjour Papi Mboma et bon dimanche à toi aussi. Ça va? Je vais très bien. Très bien. Je vais très bien. C'est un plaisir de vous retrouver. Merci. Après un bon moment d'absence. Mais moi aussi, hein. On se poserait la question, qu'est-ce qu'il est devenu, par où il est passé. Moi, la question que je me pose, si ça va se passer bien comme d'habitude. Ben, ça a toujours été bien entre nous. Ça, c'est toi qui le dis. Non, mais à moins que tu me dises déjà, bien avant, c'est qu'on me reproche ou c'est qu'on te reproche. Ah non, moi je te reproche rien. Je sais que c'est mouvementé, j'essaie de répondre à tes questions. Alors, on va commencer directement avec l'actualité. L'actualité, comme je l'ai dit, c'est le 29 juin. Félicitations à la conception, surtout de cette pub qui fait parler, qui fait bouger, j'ai croisé quelqu'un avant cette émission qui m'a dit: Papi, natali spot ya Reddy elelisi nga, rien que par rapport aux chansons. C'est-à-dire extrait oyo basali spot wana abi elelisi ye, soki azangi concert wana, en tout cas, à moins qu'ezala kufi ou azwi problème moko na famille. Pour lui, c'est son opinion. Est-ce que nous allons revivre tous les titres ou Reddy Amisi ye moko asali répertoire na ye? Non. Ou ozala demande ya bato? Non, eza plus concept mingi. D'abord, merci pour l'invitation. Bato bayebaki te, le 29 juin tobeta bongo na sur Hôtel Sultani. Po bon, bato baréclame ye trop, ndenge nini baninga babetaka, ye obetaka te tout le temps. Na mina mokolo moto akolinga atya bamoyen e nakutani na bagroupe ya bajeune oyo ezali Ardos na Vincent, accompagné na Maître G. Bon, bapropose idée, bango nde bapesi banzembo selon bango, tomeki trier à la volée, puisque concert moko ezala nango kaka presque ba 12 ou 14 chansons. Donc alors Reddy aza na banzembo plus que cela, donc faut topona, toponi le mosu mwa 12, mwa 13. Mais vraiment bosepela, boya ebele, baningo baolanda biso baya vraiment ebele. Natie baviolon, banzembo mosusu beta baviolon. C'est ce que j'allais demander, c'est-à-dire que particularité à concert wana, ça serait quoi? Ezalaka ke to spectacle moko mosusu par rapport oyo nabeta. Elingi olobake banzembo ebele oyo nabeta, totie mosusu basaxo, totie mosusu baviolon, mosusu totie bavioloncelle, mosusu totie bapercussion traditionnelle, bamarimba, biloko ya bongo. Donc Reddy, mais habillé autrement. Reddy Amisi sera accompagné de tout son groupe ou il y aura aussi d'autres surprises? Il y a des invités dans cette production? Non. J'aurai mon groupe, mais bah, jeune, mosusu mpe babetaka bien, bazali. Pas forcément ba jeune boyebi yebi, mais ba groupe kaka, petit na moi clavériste aozala, chorale moko oya po yemba peut-être mawe, saxophoniste, donc moi équipe moko mosusu, mais na groupe Reddy. Reddy Amisi, on rappelle que c'est le 29 juin, dans l'hôtel Sultani. Nous sommes sur l'avenue de la Justice, juste en na Gombe. Que penses-tu? Il y a bandeko oyo mosusu bakozala mpe na salle oyo batali répertoire oyo bandeko na biso bados baponi, mais que motu mosusu aluki par exemple Prudence ate na répertoire wana eza te, eke aza na salle asengi. Totalaka feeling, totala feeling, elikama feeling. Banzembo eza tellement ebele, mais programme eza répertoire moko ezali, mais soki tokobakisa, pourquoi pas. Je pense, puisque banzembo nyonso oyo ya Reddy ebetaka déjà, sauf tokobeta ngo nyonso à la fois te, mais je pense que ekobeta. Alors, qu'est-ce que tu te dis aujourd'hui, Reddy Amisi? C'est un concert que tu vas livrer, après on s'arrête là, ou désormais on peut aussi prendre goût avec Reddy dans d'autres salles aussi? Oui, mais le projet fait eza bongo na Vincent Nardos, na Maître G. Le projet ezali que suka wana te, baconcert eza mo ebele, mais oyo wana eza nano tobandi, et après wana tokende baconcert mosusu, baconcert mosusu mpe yali na Bakongo par exemple, mosusu eza na Lubumbashi epai ya Papi Seoul. Donc mwa programme eza mo ebele. Angola mpe yali, toza na PDG, patron na nga akala, Chabani Record, Gabi Chabani Record aza na Angola. Bango bazosouhaite na début ya mois de juillet tokende beta. Donc mwa badate yali na ozongela yo mpona mpe yo baprogramme. Faut rappeler que bato mingi mpe bazala na besoin de vivre un spectacle que vous jouez chaque vendredi. Na bar moko ezali bongo na commune ya Lingwala, kombo nango Grand Kasai. Eza situé juste na Kabinda. Na Kabinda, derrière la boulangerie Pain Victoire. Pain Victoire. Chaque vendredi de 20h à minuit. 20h à minuit. Oui. Et là, c'est la même chose, c'est le répertoire de Reddy. Oui, qui décide personnellement ou c'est le public? Eza na public mpe kosenga nzembo, tolingi nzembo boye, tobeti mosusu mpe ya programme, ekozala mpena problème te. Voilà, ça c'était par rapport à l'actualité. J'aimerais quand même te proposer, dans la rubrique moko qui fait quoi? J'aimerais quand même que nous puissions regarder avec vous c'est un jeune. Je sais pas si nous devons parler d'un talent ou nous devons parler de quoi. Mais on va regarder, on se retrouve tout à l'heure. Ozali nanu na motema, ozali kaka na esika oyo ebetisaka ngo. Liwa epoli moto te, la vie ezali libozara na esika kolela lelaka ngo. Tala ngai oyo moto nalingaka yo na ye yeyeyeyengo na ye bolingo napangwisa yo mai na miso na ye yeyeyeyengo bolingo na ngai ye bolingo na nga yeyeye. Bakoki koyebisa yo na bato ke bamonaki nga na motu, ebongaki yo tunanga napesa eyanogogo. Omikabi na mabanzoro, okomi okondo nzoto pambapamba. Nga mobali na yo, yo eteni nanga, obombeli nga likambo lizwi yo na motema, na motema sukelani nga bolingo. Talani akomi okende kotunani na yere tina nini akumbi bisaka abayayaka motindokani bakovandaka na moninga ara yeyeye nafandane mobekokani nasimba ebatela bolingo nasimbango yeye wana yeye joli yeye bibi amazone maya rosa mama. Voilà, de retour sur ce plateau. Ça t'arrive de croiser pe bajeune aboye? Ah oui, ebele, ebele, ebele. Bajeune à talent. Sonet Yeboye, c'est un bon chanteur? Ou au classé na liste ni? Non, azani kaka kino azoyemba nzembo moko eza célèbre ya motu moko ayebana, c'est tout. Na classé même pas na rang ya bachanteur, mais moto azoyemba nzembo ya vedette mwa monene, nzembo yango mpe eyebana, c'est tout. Eloko na constate yango wana, so tolingi totia sikoyo na rang ya bachanteur wana, ekomi eloko mosusu. Bon, moni ntango nasengaki ezalaki mpo ekotisa biso na mwa baterrain moko boye. Ntango ozovanda yo moko, ovandi na ndako, okangi miso, ofungoli miso, ovandi, oraisonne nini mpo na Viva? Viva oyo wapi? Oyo ya Papa Wemba, mpe ya son âme. Il faut tout wana jako éclaircir makambo. Ntango ozoloba Viva la Musica, Viva la Musica elongwaki awa na mboka oyo na 1985, le 22 ou le 23. Ezalaki délégation oyo bato bamemaki yango, ezali journaliste moko akenda sango, kombo na ye. Jean-Pierre Eyale, accompagné na grand producteur moko kombo na ye Mave Production Henri Wanya. Viva la Musica, puisque tu me parles de Viva la Musica. Tolongwe awa po tokende ko s'installer na poto parce que awa na rdc Lenkuru, Papa Wemba bazalaki koyokana te na PDG Kiamwanga na Mateta. Verckys. Verckys. Donc biso tozalaki na instrument te, moto azalaki kopesa instrument ezalaki PDG. Alors lokola Bokul azalaki koyokana te na PDG, a preferaki tokende ko s'installer na France. Ezalaki bongo ba chanteurs Lidjo Kwampa, Reddy Amisi, Luciana, Gauthier Mukoka, Stella Womo, Milos, Richard Awilo Longomba, Guigui Tupa, Iko. Wana nde Viva la Musica. Oyo Papa Wemba atiki eza nini? Atiki wapi? Po na poto nga nazo loba. Atiki batu nionso na poto. Papa Wemba tango akufi. Atiki orchestre nini? Groupe na ye oyo ezalaki ko accompagner ye bako benga yango nouvelle ecriture. Il faut faire attention. Viva la Musica na nouvelle ecriture eza eloko moko te mais papa moko. Yango omoni faut bo bulingisaka batu na mutu te, faut botiaka makambo na place. Lelo nde bokomi oloba boye? Non ezala bongo banda kala. Terrain ozo mema nga ya motema mabe ya olinga o reconnaitre ba ninga te eza na nzela te. Bokulu alobaki bon. Nzungu na nzungu batia kifinuku na yango. Kaka Bokulu wana de son vivant. Aloba jamais. Aloba non, ayebi que viva la Te. Viva nouvelle écriture si tu veux. Non, mais ça reste viva. Non, nouvelle écriture eza. Bailo. Ba fafa de moloka wana nini? Wana nouvelle génération. Omoni. Wana nouvelle génération. Omoni. Ah, ena- Wana yo za nchik te. Te, wana te, wana- Wana yo za nchik Nga te. na bunga. Mona- Wana yo za. Nga na reconnaître. Wana yo wapi? Wana nga na nord. Na nord. Oyo tozwa diplôme. Wana yo na nord, série ba walanda o okeki batama na palais. Tango yo ozozwa diplôme wana. Te, nga nazwaki diplôme déjà. Sikoyo, alors, nayebi eloko olingi oloba. Otuna soki orchestre Papa. nouvelle écriture. Papa. Oyo papa Wemba akomisaki Viva la Musica. Pona, yango na to éclaircissaka bato. Pe ya solo. Nouvelle écriture esalami awa lobi na 96, 96, 96. Nouvelle écriture. Elongo nouvelle écriture ekomi nouvelle écrita. Ezalaka pe na tosololaka bien ya dimanche bato po ça veut dire oloba wana ozobulungisa bato mitu. Zeka zina avancé. Selon nous, le babu na bandako ba sepela non. Mais ezali histoire ba changer yango, c'est du vécu Mboma. Tango ba Lambi azali nani? Ah pardon, kozana. Te kosenga pardon, te c'est une question. Lambi azali na nini? Yana sisa. O continuer idée na yo. Non, na sisa parce que moi mozo lo banana ya ngai kokani te. Parce que nga za chanteur. To kombo yo tangi wana azali beta no, ayo mano kesen. Nzembo nini? Omoni donc ozo confondre kaka, ozo, donc babe yango confusion. Oyo mambo olobi wana, Voilà. okoloba ngo na ba maître danseur. Bato nyonso baza na même rubrique. Voilà. Omoni, Chant. omoni vieux Rochereau, Lelo ye na aza kozala chant. toujours, non, non, non. C'est-à-dire ntango ozotuna nga ba question, ozoyeba ke moto oyo faut aloba makambo ndenge eza. Nga azala chef d'orchestre viva na nzoka pendant 20 ans sur 15 ans. Donc ntango ozoloba makambo ya boye na chef d'orchestre oyo ya Viva la Musica, donc omoni te ke ozoloba makambo oyo faut na éclaircir. Parce que nga mnaki chef. Ok, toke ka, c'est Parce que clair. les nouvelles écritures awa ezaki groupe d'accompagnement ya Reddy. Hein, toke malebe. Ok. Groupe d'accompagnement. Na ba musiciens nyonso ya Viva la Musica batikalaka awa. Za na Kondo Gauthier Mukoka, toza na Stella Omo, toza na Ichari, toza na bango nde ba composaki premier socle ya groupe d'accompagnement oyo ezalaki ko accompagner Reddy. Hein? Vive etikala na poto. Po na moto bozoloba makambo bato bayokanisa papa aza na raison, raison te. Vive etikali na poto. Toyei kosala groupe d'accompagnement. Ah, po na nini tosali groupe d'accompagnement? Parce que Koffi Olomide, Zaiko na Wenge bakomaki na ossature moko oyo biso oza nango te. Biso oza nango na poto. So toye kin, moye tobeta bien lokola ba Zaiko eza te. Donc il fallait tous créer groupe moko. Tosali groupe na biso d'accompagnement. Oyo nga nabeti nango na ba nsele, na ba boye na boye. Moto azobetisa biso lere wana, Gabi Shabani Record, mokolo orchestre wana ozotuna. Mokolo nango moto afabrika yango. Gabi Shabani Record. Ye nde afutaka bato transport, ye nde alesaka bato ba corned-beef na ba kwanga, apesi biso na place. Place yango eza epai de la Mfinda akoma kobeta na Samba Playa. Samba. Moto apesa biso place wana, apesi biso te, apesi Gabi Shabani Record place ya korepete mpo na Reddy. Kombo na ye Ben Nyamabo, PDG Ben Nyamabo. Moninga ezalaki. Tosali groupe d'accompagnement, bato ya cigarette wana, bavieux na ngai, kombo ekoya. Wana Papa Wemba wapi? Aza na France. Nazo biso Viva la Musique ya na France, yango nazozongisa oti groupe d'accompagnement na esimbi, tobeti baconcert, ngai nazongi Poto epai tozalaka. Ok, so retrouver Viva. Viva ezalaka na Poto. Kasi me yango nalobi te. Merci. Ntango nazongi France, Lenkuru aye koya, azwi groupe wana oyo ezalaki ya accompagne nga, akomisi yango orchestre, nkombo na yango Nouvelle Écriture. Bakoma yango na yango, nalobi no oyo ozopesa nango, nga apesa bato mpe bazojuge, mais mokolo nango komoni Gabi Sabani Record. D'ailleurs baswanaka na mwana président Mobutu Kungulu mpo babotolaki baproduction. Basali orchestre Nouvelle Écriture, ewumeli te, trois jeunes ya orchestre wana Nouvelle Écriture balongwe, bake kosala orchestre na bango, bazwi nkombo ya Nouvelle Écriture, bake nango malembe. Etikali oyo batikali na nsima, Lenkuru na bato misusu, balobi bango lokola bango bake na nkombo na bango Nouvelle Écriture, tokomisi yango Nouvelle Écrita malembe. Ok, wana Viva. Viva ezalaka na Poto. Lenkuru nde moto ayaka Kini na bajeune mosusu. Parce que mais Viva ya Lenkuru. Viva aza na Viva Bokulu, aza na orchestre ezalaka na Poto, kombo nango Viva la Musique na Molokai. Awa na Kisasa aza na orchestre moko, kombo nango Nouvelle. Ebimisa mpe baalbum, bakoma batitre yango, bapale mosusu bate. Mais na batitre wana babandaka na Viva. Te, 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 eyaki après na expliquer mpona. Si nga mpe nakoexpliquer yo, non, là je me laisse pas faire. Malembe te, nalobi te. Ezala mpenza Viva Nouvelle Écrita. Soki olingi, je t'accorde, mais biso toyebi ke Viva na Poto. Te, nga mpe nayebi ke eza Viva Nouvelle Écrita. Bato papa bamemaki na Poto ya suka, tokendeki deux fois Viva la Musique. Viva la Musique ya liboso, toke Japon. Na 85 tozongi. Viva la Musique oyo ya suka oyo ozoloba, Viva la Musique eke Poto na 86. Nini ya suka? Le 27. S'il te plaît, j'aime bien quand tu dis nini ya Viva suka. La Musique et voyagé le 27 juin 1986 pour des bons na France. Oyo Bokulu asalaki awa, kombo nango Nouvelle Écriture, Écrita. Bato baye koyebisa Bokulu abi, mais Linkuru oyo okendeke na banouvelle Écrita, nakamataka kombo na Viva la Musique, otia bazwi kaka kombo, mais eza Viva te. Aya na ngai explique oyo bazwi kombo batie, mais bato tu bayebi ke Viva la Musique oyo bino bozoloba, soki oza koyokanga, ezala na France. Donc salaka différence mpo bato bazolanda biso na bandako bayebaka touti wapi, tokomi wapi, eloko nini tozolobela, chance nini olingi napesa bango. Ngai te napesaka chance mpo tozongi na olingi kotuna nga groupe oyo vieux naza kotourne nango, oyo ezalaki Nouvelle Écriture, oyo ezalaki Nouvelle Écrita, oyo ezongaki komba Viva la Musique. Donc tolingi so tola logique, no toza na deux Viva la Musique: Viva la Musique made in France, Viva la Musique made in Kin. Soki olingi, je t'accorde chance. Nga te na opesa bango chance, ezali Nzambe ye moko apesa moko na moko na biso chance oyo totambolaka nango. Famille na yo mpe epesa moko na moko chance ndenge otambola, bamabe nini bosala, père no asala nini avant, père nasimbaka guaupa mosusu ateka famille ne mobimba, tout ça compte. Ce n'est pas Redi nde nga te. Redi Amisi, oui. Merci pour l'éclaircissement ya bapoint mosusu, mais après bato oyo bazala na Papa Wemba na Abidjan avant sa mort, ti lelo tobenga bango bamisia Viva. Oui, mais en tout cas nulle part. Oui. Nulle part. So, par contre soko tuna administrateur na so Sacré Marpeza oyo aza secrétaire général ya Papa Wemba, bato ozoloba na wana ayebi bango te. Il faut yeba yango mpe ndenge ezali. Lelo mpe soki otuni administrateur oyo azalaki avant liwa Papa Wemba, 3 jours avant, ayebi bato bazalaki avant. Akoloba na yo, akoloba na yo. Ayebi bato bazalaki avant. Akoloba na yo bino nyonso na yo na Ayebi biso te. C'est Viva. Alobaka Viva. So bolingi, mais bato to bayebi. Parce que ntango Papa Wemba akufi na Abidjan, ntango bamusicien bazongi, balobi bamusicien Viva baye. Ti lelo soki toyambi bango, bien soki bazobeta baproduction na balabala, ezalaka Viva la. Soki olingi, soki olingi. Alors wana kutu eza débat te. Question na ngai eza: vous faites partie, comme tu l'as si bien dit, ya bato oyo bayebi ndako wana bien, ya bato oyo baartiste oyo batikali na mama Amazon esika azali, parce qu'elle fait partie aussi ya administration ya groupe, bato oyo bakoki koaider, bapesa baidée. Idée ya nini? Mais eza quand même mwana oyo yo omoni abotami te. Idée par rapport, ezo comprendre te, topesa idée na ndenge expliquer na bien. Ça. Ça te fait comment voir aujourd'hui orchestre moko oyo Papa Wemba Tiki et que vous faites partie ya ancien ya histoire? Ya histoire wana. Ça te fait comment voir que contribution na yo, apport na yo ata moko te? Oh, yo mpe alobaka moto ya matumu. Apport na ngai banda 1982, mais ezali tia na ordinateur, nabeta na Google, benga na YouTube, omona apport ya Bailo, asala nini pendant 20 ans na ye, contribution ezalaki nini, tout ezali. Mais ntina longwe, nasali groupe na nga, bato tu bayebi. 17 ans avant Bokula kufa, nga nasalasala groupe na nasi, nasala mpe bapreuve na Viva la Musique. Ideni soto ya apesa neti nini? C'est méchant. Oyo okamusinga. C'est méchant. Ntango biso toyaki, tokuti baespérant basala belotia seki ye matama eko, badefandaki Viva na ndenge bakokelaki. Tant topusani, tokuti nani amoni ngonda na nga ayebisanga. C'est-à-dire, chacun de nous na Viva, il a apporté quelque chose. Bamosusu baye na 1%, bamosusu baye na 2%, bamosusu baye na 10%, bamosusu baye na 40%, bamosusu baye na 80%. Donc nazomona te olingi oloba nini. Groupe oyo ezalaki na biso na Poto etikala kuna, baluciana, bastino bazalaka kuna, otuni ata bango te avenir na bango eza nini, otuni te. Bongo baoyo baza awa, bazalaki na Lenkulu, avenir na bango, nga te mona oloba. Nzambe nde moto ayebi destin na bango. Mais ngai, simple motu lokola ngai, nakoloba neti rien. Tu as quand même l'occasion de pouvoir chercher à oyeba comment ils évoluent. Mais naoya kocherche neti nini? Mais comment est-ce que oyebaka? Ser Amazon, nakoyeba eloko nazosala, mais orchestre, non. Orchestre, oui, orchestre te. Orchestre elingi loba ke nasi nalobango, na bandi lisu na chaîne na yo. Mokolo oyo orchestre ekoestime ke ngai Redi naza na eloko moko nakosala na groupe, mais babengi nga, nakoya. Mais de moi même navandi kaka, oh, di bazo répéter, ngai Redi na ye, ah non, ezalaka bongo te. Boyebani te na bajeune wana, oyebi regard baotalelo te. Donc arrêtez ya kosanganaka kaka boye, boyebani te. Donc faut philosophie ezala moko. Philosophie eza moko te. Ngai nayebi bango, bajeune bayembaka bien epai baza, bonne chance. Mikolo nga bango bakozala na posa na nga, ngai babengi nga, na koya. Ve nsima naloba ye nanga likambo, balulaka mwasi na se ya motema te, bayebisaka ye. Okoloba te mwasi wana nalingaki ye na se ya motema, mais mwasi anga oyeba nde oyebisa ye: ah, mama aleki ngai, nasepelaka na yo. Mama mpe ayebi, mais ngai naa na eloko moto naki nayebisa bango non, il faut bosala boye, non. Biso moto te ayebisa biso. Biso ntango tokuti bakesere baza te, baespérant baza te, tosali nyonso tomeka kodéfendre groupe na biso ndenge tokokelaki. Lizo abimisi basesisela, Marie abimisi bamusulman, ye mo Lenkuru abimisi baelianiko, abimisi babogosa Paris, abimisi banzembo ebele. Ngai nabimisi bakotida, balise paradis. C'est-à-dire, c'était l'union qui faisait la force. L'union fait la force, comme tu l'as dit. Parlons un peu de cette musique, hein. On va parler de la musique en général. Aujourd'hui, c'est vrai que bah, musiciens, nous en avons, bah, talent, nous en avons au Congo. Si nous devons parler en termes de provinces, Reddy Amisi, tu penses que province nini edominaka na ba bon chanteur, s'il faut tokende en termes de province, parce que mais ça bon tende ni question ya ngai yo ebisanga te te. Oh, eza ke papa nabi question ya nani? Eza yo. Bo yo ebisanga te na plateau na ngai. Po yo préciser kaka oyo eza bachanteur, non, il fallait bamusicien. Omoni, mpo na baprovince motuna ya ngai. Yango kasi. Sikoyo yo suka te. Nabakiseli yo. Yo obakisela ngai. Bien vieux docteur Nico aza guitariste renommé, abeta indépendance chacha, mais ce n'était pas un chanteur. Donc tokoloba te ki totangaka bachanteur. Papa, nalobi soki yo mutu na yo ezotinda yo oraisonne tia bamusicien. La répondre. Ouais, ok, en termes de province. Selon nga, d'abord eza question moko ya bien mingi te. Papa. Parce que yo mopona yo. Tonanga mpona nini? Ozonga te, ozomema ngai. Tonanga nini, mpona nini? Parce que tout ce qui est discrimination, est-ce que ozo tout ce qui est division ezalaka eloko ya malamu te. Eloko euti epa na yo, natikeli responsabilité wana. Batata mama, bandeko, bozonga ye mta oluka nga te. Alors selon ngai na domaine téléphone mpo nasaleli te, natalanga soki eza. Po bakoma yiba téléphone kaka bona miso na plateau. Donc plateau mo bayibaki yo téléphone. Nga te, me bato mo bana bayeba. Non, en fait nakutana na président Beminaku, napesi ye bakote ebele. Obandi mambo papier. Te, mpo na te na nabandi te. Na mobali ya mama Yvette baokende matanga ya mama Olangi. Je rends vraiment hommage, mes condoléances à la famille. Na général Amisi, namoni baokende kuna. Donc baprovince oyo biso ntango tokoli, parce que makambo ozotuna esi esalama ezala, mais yo ozosala attention te. Baprovince oyo epesa pourcentage ya bamusicien mingi eza Kasai. Bamusicien ebele bauta na Kasai, c'est-à-dire Baluba. Baluba baebele ya ebele ya ebele, entre autres en tout cas docteur Nico, roi des rois. Donc basoliste babima, mais bayebi, sans oublier bavieux lokola bavi Chantal Marinela oko Marinela, ozali mwasi na ngai ya zomi, soki nalobeli yo suka na chanteur. Oye na Bakongo, basolisi lokola Pepe Feli Manwaku baton. Nga na oloba bachanteur. Te, bamusicien sikoyo. Mais papa, question ya ngai. Yango nazo répondre sikoyo. Yo so olingi osaka bachanteur, otie nga nazo. Bon, sikoyo na bachanteur. Baprovince, non, bachanteur naza ebele. Yango wana nazokende kaka mingi plus ya koloba ke baprovince oyo ezopesa bamusicien ebele eza Kasai, ezopesa ebele, epesa déjà na passé. Bakongo ekoma Congo Central, bapesa ebele. Bandundu bapesa ebele na pourcentage. Trois provinces wana, nako se tromper, trois provinces wana nde moto eza neti majoritaire ya pourcentage ebele. Bakopesa na bango 30 30 30 30, et puis 10 oyo etikali, baprovince mosusu. Équateur epesi bino mosusu 2%, Kivu epesi mpe ba 2. En fait, question moko eyelanga, me naomona dia soki natuni yo, naomona réponse opesa ngai. Soki eza ya bien te, kotuna te, ezala beaucoup mieux. Baprovince di epesa bafaux chanteur. Wana yo moko tant que journaliste okenda sango, otala yo moko te. Nga nayebi bango, baprovince de. Non, d'abord nayebisaki yo ke il faut pas to. Reddy Amisi, Reddy Amisi, aujourd'hui j'aimerais bien tokende mpenza neti yango école du savoir. Ça veut dire que toza na chance ya ozala na yo, oyebi histoire ya musique na biso, okoki mpe koaider biso ya komeka comprendre baréalité. Soki tozongi na musique oyo ya badocteur Nico, comme tu le dis, j'ai eu l'occasion ya kolanda yango mwa ndambu na yo na mutuka. Qu'est-ce qui fait que lelo tokoki te kose référer na musique wana, ke toyoki musique moko lelo actuellement ezobeta, moto mpenza avandi abi: ah, bazongeli? Pourquoi est-ce qu'aujourd'hui il y a tout un changement direct qui n'a rien à voir entre musique wana na musique? Mais eza simple, eza kaka évolution. Eza kaka neti otuni pourquoi tolata barafia te lokola autrefois, pourquoi totambola te na bachevaux comme autrefois, pourquoi voiture eye, pourquoi tozocommuniquer na balokole te, pourquoi tozala na téléphone. Eza kaka évolution mokili, papa nanga. C'est-à-dire musique wana ebetaki bien, bamarinela ezalaki bien na mbula wana. Etango topusani, évolution esali ke musique mosusu ezwa place. Ntango mpe topusani lelo, musique mosusu mpe ezwi place. Donc eza kaka évolution, évolution nde ezosalama. Omonaki eza kaka na musique te, na makambo ebele. Omonaki na ntango ya kala toyoke na baimprimerie, na ntango ya kala baosala bafax ono mpo bapesa visa, fo basala fax, eyaka su te. Donc yanaka biloko, mokili ezo avance, mokili ezobaluka, bato mpe bazo. Parce que vous parlez de l'évolution, est-ce que nous devons prendre cette évolution aussi par rapport ya bino à l'époque? Quel a été le comportement entre bino par exemple na bavieux wana par rapport aux générations et la différence d'aujourd'hui? Comme qui dirait, aujourd'hui nous avons des Fabrigas, nous avons bajeunes artistes nyonso lelo baotala bino, baza kotala bino, bazali na baclasse, bazali na bandako. De la même manière ba Nico et les autres, bino mpe boza kotala bango, bozali na baclasse et autres. Papa Wemba, ba Evoloko, ba Kofi, biso nde tomoni bango po biso na ba 77 nde tokomi mwa ba garçon, mais tant toa ba docteur ndenge toa bana. Donc non, différence eza que bango na ntango na bango, tout était réglementé. Okoki kosala n'importe quoi te selon yo, eza réglementé. Ya liboso eza nzembo na bango neti tokenda na différence eza entre biso na baveniko, bapapa Rochereau, bapapa lokola bapapa Kalejef. Bango nzembo na bango ezoyemba 3 minutes ya pamba, c'est-à-dire otielinga loboko na litama o ekomi lokolo oyokinga na sango, ata 3 minutes nzembo esili, 2 minutes, 7, 5 minutes nzembo esili. Eza eloko ya liboso na constataki. Ntango bakulutu mosusu baye, bazaiko, bakulutu ebele, batuzaina, babelabela, baboye na boye, bango balongwi na 3 minutes, bakomi eza na ba 8 minutes, ba 9 minutes. L'heure moko grand maître aye kobulungisa sikoyo système oyo, yake mpena na ba 10 minutes. Je me souviens que Zaïko Beta d'ailleurs 19 minutes de Ngwasuma. Voilà. Alors, ba données échangées encore, c'est l'évolution. Bon, pour ba sebene komoza place, ba producteur to komoza ba lingi sebene mingi, maloba muke. Alors tant to komi na poto, biso tant to utaki awa, ba producteur ba senga biso ka 45 tours moko, c'est-à-dire so côté orchestre niti Kester mene biso to lingi mingi so akoti mba mwa bimisi teint de bronze. Nazangi lelo belami teint de bronze 45 tours moko, ngunda 45 tours, et puis ezosalama na ba 6 mois, ba yidane, ba boye na boye. Mais biso tant tokomi poto, bakomi osenga biso 10 chansons na mbala moko. Autant tokomi kuna, elongwe na moko mais ekomi 10 po tant tokomi na poto elongwe 45 tours, ekomi tobe yango disque laser. Disque moko ebimai na ba 80, 86 awa, oyo disque moko ebimi ebetaka na laser, fait CD. Mais ba réglementer CD yango, il faut ezala de 10 chansons ti likolo na CD. Alors biso towuti na ba 45 tours moko, bapesi biso exercice ya kosalaka 10 chansons mbala moko. Donc toyaki na chance lokola toyaki ba jeune, toyaki na concentration nde toyoki bando osala banzembo. Mais tozongeli sikoyo système ya ba vieux Rochereau, système ya ba vieux. Soki otali banzembo nanga lokola ba prudence, ba orphelin, ba injustice, tout wana ekomi okoma 5 minutes nzembo esili, parce que toyaki na problème mosusu toconfrontaki kuna, ezalaki ba radio ya kuna ezobetaka ya sebene, parce que nzembo na biso 8 minutes bakobeta te. Antenne eza toujours, oyebi, ezalaka en tout cas moi 2 3 minutes nde bapesi bino, en tout cas c'est 4 5 minutes, mais biso nzembo ezosala 8 minutes. Donc du coup bazwaka à partir ya sebene nde batie. Alors biso il fallait sikoyo tobongisa sikoyo banzembo ekoma eyango. Soki banzembo na biso oyo tobenga solfège eza te, kobandela nzembo deux fois eza suti. À ce moment-là, c'est Papa Wemba qui composait. Mais ezalaka ndenge ozotunanga makambo ya ngai ya génération. Yo makambo na yo, ntango ozobeta lisolo, mais ntango ozobeta lisolo ya ba 45 tours, on sait qu'en ce moment-là il y avait Viva, tu faisais partie, il y a Viva. Mais question liboso na sisi. Mais voilà, mais non, non, mais entre nous. Ya bato ndenge aza asala bamari ya Valence, oyoka te via bato asalela bino banzembo ebele ebele. Lenkuru ndenge azalaki wana, bato tu bayebi force ya Lenkuru, oyo mpe bayebi mwa badefoni bayebi, mais force na ye ezala azala grand ya monde oyo asadaptaka selon circonstance. Bato nyonso basadaptaka te, bato mosusu aza kaka ndenge moko ya lokola moto mabeta numéro 2 na bale. So olongoli na 2 wana, otia ata na 4, abeta so te. So beaucoup okotia na baposte nyonso olingi, okotia 5, okotia 10, tout. Donc problème eza ya bokulu te, problème ezali différence oyo tozalaki na entre banzembo ya bakulutu basalaki na oyo biso tosali. Différence ezalaki ya timing mpona minute, minutage. Bango bazosala 20, 15, 10 minutes, 15 minutes, neti grand maître banzembo lokola bamamu wana, soki oyoki yango, oyoka pene ezobeta na moko ezobeta. Alors tant tokomi kuna, différence tozalaki nango eza que biso tokomosala banzembo ebele. Bokulu moto asengeli biso tosala yango, puisque toza na label na ye, toza na groupe na ye, tobana na France, des fois tosalaka oyo namonaka musique. Nani sikoyo okamisanga kaka yo mo okimaki mambo ya bokul, ozongi sikoyo. Bokul moto asengaki wana yo. Mais na compte orchestre. Mais justement, naza koloba ngo awa, r naza koloba ngo awa, onga faire voir ngai que yo lobi, est ce que Bokul mpe aza kocompose banzembo? Ah, ngai nalobi bongo. Yango na ti. Ngai mpoka beleki. Ngai. Omoni, bon, c'est pas grave. Différence yango wana, banzembo ya 10 minutes na banzembo ya 3 minutes, différence yango wana, yango wana ti. Reddy Amisi. Oui. En fait, eh? Makambo otuna oyo. Papier, tala papier. Général. Papier. Oyo ayebi makambo. Papier. Hein? Kami Kashama ti tosali masolo, ayebi. Ayebi eloko te. Ayebi ke nakozala na yo, ke nakozala na temps mingi te ya kosolola masolo ya bien, baquestion kaka soki osisi nano te, batuni mosusu. Bailo. Oui. Na réalité ya lelo, soki faut edépendre na yo na plateau oyo, sans pour autant vexer, quels sont les critères d'un bon musicien? Au Bailo, quand il regarde, s'il doit recruter un bon musicien, quels sont les critères à remplir? Oh, bon musicien, eza mpe likama fleur, c'est-à-dire ntango batala musicien, eya mosika te na coach oyo azotala jeune footballeur oyo akokóma un jour un bon joueur ou un grand joueur. Bacritère eza mo ebele. D'abord, so oza chanteur, parce que le musicien, so oza chanteur, il faut d'abord na voix ya bien, tout simplement. Voix kaka yango moko eza neti Carlito ndenge ayembaka wana, voix ya bien neti Ferre aza na ntina te. Omonake bon, po fa beta baluka na mabele mpo omonaka azoyemba bien. Soki abandi kaka koyemba, osanti kaka yayembaka bien. Et soki yo oza coach ya solo, okomona yango directement. Na guitariste eza mpe ndenge moko, mais baguitariste, eloko ya liboso totalaka ndenge nini, est ce que aza na propreté na bapartition? Po bato mosusu akoki bana obetelo guitare, azozwa na basinga mosusu, faut pas azwa moni. Soki aza déjà na mwa propreté na biloko azobeta, eza déjà talent, eza déjà mwa indice ya koloba ke jeune oyo, so bolakisi ye biloko misusu, mpo oyo aye nango eza talent, mais sikoyo technique, il faut bolakisa ye. Je pense yango wana kaka. Esi eyela yo na recrutement na yo oboya bamusicien mosusu? Oui, ebele. Bato mosusu aza na courage, mais azoyemba bien te. Mosusu aza na baclair oyo babengaka clair, donc bamarche banini, nabangaka bato te, mais ntango oyemba, ayembi bien te. Ozala chef d'orchestre na Viva? Oui, pendant 10 ans. Ça t'est arrivé de recruter quelques amis aussi? Ah non, nga te na recruter. Kozala chef d'orchestre, ezaka bango informe na papa oyembaki ye motu boye ye, nazwi ye, ezala ne bien. Ntango azalaki chef d'orchestre, Joli Mobiala azongaki. Ntango nga nazalaki chef d'orchestre, ayebisi nga bino nayaki na Joli Mobiala, soki aye répétition, yamba ye, parce que bayebaki ke soki ata osololi na Bokul, soki oye répétition, Bokul ayebisi nga te, na oyebi soki azala libanda, ozala nkuru, soki aye bongo bokota na ye, po biso aprésente biso ye te. Soki bokoti na Viva, fo Bokula sa réunion abino Papi Mboma akomi na biso. Donc bamiso bayaki ebele ntango azalaki chef, baza ebele, oui, mais nga te na recruté bango. Reddy Amisi, on est dimanche. Cette question, c'est peut-être une question qui me vient comme ça en tête, mais je ne sais pas pourquoi. Les temps vivants, ça t'est arrivé d'avoir des accrochages aussi avec d'autres musiciens? Des accrochages? Ouais. Neti des accords? Ouais. Oh, mingi te, mingi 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 mpena te. Donc, quand tu dis mingi te, c'est arrivé aussi. Nazomona mpena te, mais ezali mwa moko moko. Par exemple, Joli Mobiala, ntango azongaki Viva, alinga bano yemba na micro na ye, seki koyemba na micro na nga te, parce que yembaka na micro ya Stino, quelque chose comme ça. Pourquoi? Mais parce que ezalaki bongo. Par peur? Juste parce qu'on est chef? Oui, parce qu'on est chef. Un dictateur, Reddy Amisi? Non, chef, à la rigueur kaka. Bon, rigueur, musicien, micro ozotinda ye nde wana nde so ye mpe. Ya ba deuxième voix, puisque micro ezalaka ya ba première voix, eza ya ba deuxième voix, eza mpona bafréquence. Bato bembaka voix monene, bayembaka na micro mosusu. Bato bembaka aigu, neti voix ya micro ya Lenkuru, moto akoyemba nango Luciana. Gloria, petit moto benga petit beaucoup, bango bakoma na micro. Est-ce que être leader du groupe eza signification ozalaka bon koleka ba musicien nyonso baza na groupe na yo? Quelque part oui. Bakotya yo chef te to leader et que oza na matière moke par rapport à bato oyo ozokonza, ça fait décadence. Moto aza leader ou chef, il faut azala na capacité moko un peu au-dessus ya baningo baza. Elingi bataleki bango nyonso na mayele, mais aza capable ya kozwaka individualité ya moko na moko mpo atyango na collectif. J'aimerais que nous puissions marquer une pause parce que là, il y a tellement de messages. Mais nangaki yo dédié nzembo oyo totala pa fi moko. Epa ve Simaro Masila. Te, afi te. Opressé boye ndeni yo na nga na plateau, mais non, mais entre nous. Au moins jusqu'au place ngai pe soki tosala émission na namona okenda monde mosusu. Non, nalobi. Ondiri ozalaka no awa te. Nokoki no question suka te na kati. Olobi ozalaka awa. Nzembo tozosala. Ngai na nzembo tosala. Nzembo to. Ngai na nzembo to. Tu vois que tu n'es pas là. Yango epa nani? Yango na kati topesa yango Big Master. Soki Big Master te ou bien Denis Chilombo. Mais en train nzoka eza mwana mwasi, mais soki eza mwana mwasi, mwana mwasi. S'il te plaît, zela to bandela. Mama Chala mwana. Zela to bandela. Zela to bandela. Ser Mbili Abe. Zela to bandela. Nabi, avant émission utaka wapi? Oh. Mais yo kutu question na ngeli nga kutu na tunu so uta wapi? Po ba question tuna l'air moko, omi na telemi nga, ah, mais tipo yo. Obi na bata bandundu bata bobala pena te, tipo mo azala bomulele akufa. Siko ngai eloko ekamwisa ngai, yoka nanu, ngai nayebisi yo nzembo tokodédier yango mwana mwasi moko yo kemba moko tabule. Na bitabulei te, moni justement sikoyo eutaka ntango na bitabulei, ocomprendre, absus babenga yango na français, mais c'est pas grave. Mwana mwasi yango neti nani? Sœur Chala, mama Mbilabel. Mpo ani Chala mona otie sœur Mbilabel, otie mama. Ezaka nuance te, mais Mbilabel akoza mama na nga te. Kaka assemblage eza kaka façon na biso baafricain to respecta basali na biso. Oui, siko sœur ankome nani po ndenge eza wa Jano Binanu mpe azolanda biso wa. Jano Binanu. Aolanda biso na minute oyo. Ah. Oui. Olekaki kote na ye? Non, nayebi ke alandaka yo mingi, ayebisangaki oza matumu. Mpe nakimi mbangu ya olanda. Fille yango komene nani oyo toyi topesa mbote? Mais olobi nango oza marié te, ozotyanga bondeni. Nga namoni napesa Kami Kashama deja mbote ne au sommet. Zela nanu. Napesa mbote. R, tala tala. Oyiki émission. Papa, na oloba na yo te. Mais question eza te, yango napesa nanga déjà. Otuni nga fille yango komo. Excellence Augustin. Zala gentil ngai r toya. Te. Tozalaki trois personnes. Wana baquestion te, wana ozosala babe yango divers. Te, tozalaki trois personnes. Président Aubin Minaku asalisi nzela moko na Bagata. Ah Seigneur. Aya moto akofélicité, nzela moko ezowuta Kikwiti ti ekomi ti na Idiofa. Avant ye émission outaka wapi? À part Idiofa, ekoti na Gungu. Nzela yo tanga ekota wana te. Bino bajournaliste ya minene boye, ata goudron pamba botya te. Yo goudron tya omoi te na Kazamba bazelako okesisa stade. Nga nasala banzembo na explike bango, ata lelo nazwi te, olobi na ozwa. Mabende liwa. Voilà. Wana ekomi nini? Trop tard. Okufeli noko, mes condoléances. Merci. Na nièce. Nièce akufeli mwana na ye we, famille Muzengo. Wana nga nde fona komo rappeler yo na plateau. Non, oza kaka gentil. Na kamwe kutu okodi ozala kote ime ozalaka te, na kamwe yeki pour une fois na plateau ye. Mais en tout cas merci pour na geste. Yo oyaka guerre na plateau to oyaka pene émission? En tout cas humanitairement namona konitwaka mwa mosika, na kamwe kutu nde olobi mambo ebemi. Mais tozalaki trois na voiture. Ah papa, oko avance te vraiment, obinaka mwa be ata disque ezwi non, so disque ezwi libulu bakotingisa oka bopan esaute nasi napesi vie. J'aimerais bien cette fois-ci, Reddy Amisi, que tu puisses dédier cette chanson à un de tes enfants. Tika bana nanga mosika, tika bango bana, tika bango. On va regarder le savoir-faire, on se retrouve tout à l'heure, fidèles téléspectateurs. C'est-à-dire téléphone ngenge panzana. Esa bango bazela émission elingi esila kala te. De retour sur ce plateau, bonjour et bon dimanche à Ted Tendai. Ted Tendai, pire ngai. Le 14 juillet. Aujourd'hui, j'ai invitation? Non, te. Mariage le 14 juillet. Oh, mais vous êtes en France? En France. Ah, nga na obeta. Bon, eh ben, été. Tout n'a pas ça. Ah, non, mais c'est bon. On a comment? On a pas que invitation à palais. On a comment? Ted yo yo. Mwene, Bailo Kanto. Bon, donc je pense mise en place terminée. Merci. Ye fo azala moto ya Bandundu. Bonivier Godard. Ah, excellence. Papa Yannick Ali. Papa Yannick Ali. Ah. Bon, on a Guy Matondo, ministre, son excellence, ministre des Finances. Provincial, quoi. Maître Guy Mafuta P. Ah. Félicitations. Merci donc à Tete Ndaï, Camille le privilégié, bonjour et bon dimanche à toi, Willy Moucheni, le code mondial, et merci aussi à King Makiadi. Willy Moucheni, a été la main, il a présenté ma condoléance, même si c'est en. Ah, ça, Il m'a Angola. Ah, Angola. Merci, Naï. J'ai reyo bien pesio pembote. Merci. Okoya mwa moke awa. Mama Mboma. Ndenge ozopengwa, Mama Rose. Mama Mboma na kamwe. Tu es bien habillé, hein? C'est rose. Bien Merci. habillé. Merci, merci, J'aime c'est bien gentil. les couleurs et Merci. Bandaka songisongi, obengi nga nini? Ah, nazalaki pembeni wana ozoloba te. Mais ozokima po ani? Ko nalingi kozala, Ah. non. Nalingi nazala mwa mosika mpo nayeba koreplike. Boza no na normal, hein? Vas-y, man. En fait, oyebi kotonga ezala nango autorisé. D'accord. Eza nango mwa kotonga, eza nango na problème te. Lelo totonga kaka na deux choses. Vas-y. Après tozo. Na bien. Ozalaka conscient koyebi obina te. Oui, Nzambe apesa motu ndambu ndambu. Nga bapesa nga danse te, mais nga bapesi ngai chant na voix. On dirait, eza plus important. Ah. Pour ba restera jamais danse, hein. Ba restera plus, Soki neti lelo kasi, na concert ou bien nde ezala basala ba, hein? Jeu concours. Ba, jeu concours, bien te, basala bana mwana moko surprise, be fanatique na yo moko. Bamemi yo sikoyo na ndako na bango surprise, mwana bimi. Ba senga kaka na yemba Ba orphelin. mingi te. Soki mwana abi yo bina nao neti tonton Fally. Te, ah, ba yemba na yemba lokola Fally nene, bina lokola Fally nene. Fally loketo wana ndenge abalola yango wana, ata bino moko nga nakoka te. Eza yango nalobi Nzambe apesa moto na moto oyo ya ye. Fally ndenge bapesa ye, bapesa ye ebele, bapesa ye voix, bapesa ye danse, bapesi ye makambo ebele, bapesi ye beauté. Nga na binaka na ndenge na ngai, mais kocompare nga te na ba Fally. Kotongela bien. Yoka. Oyebi ke nde oza boye, oza na plus de cinq, plus de 30, 40, 50 chansons oyo composa. Oui. Oyebi ke répertoire wana nyonso eza na motu na yo. Soki Oui. oyebi oyemba yango, obeta yango dada. Oui. Sikoyo nalobi, neti nde ba musiciens bokangaka ba nzembo bongo. Ni esalaka ba musiciens na classe ba misusu baza ba bourrique. Po okanga penda ba nzembo ebele na mutu, okanga penda ba cours nyonso te. Géographie, okangi matière wana tout na tête. Histoire, okangi yango neti nzembo. Neti yo boye. Bongo na classe ezali ozalaka ba musiciens, non? Hein? Bazoba oyo nyonso bazali na chiki, bazali ba musiciens te. Lobi te ba musiciens ba Non. bazoba. Tolobi, hein? Capacité ya kosala yo moko composer ba nzembo. Okangi. Okangi. Siko nde mona. Mais bato nyonso te basala ba nzembo, bato mosusu batekelaka bango. Faut ça Eh, attention. question. Comme tu yo lito ke na yo. Ndenge okomposa ba nzembo wana, na ndenge okanga wana mutu. En principe na chiki, okoka obeta pe ba 100%. Non, pas forcément. Chiki eza savoir. Bon, musique. Musique eza don. Ah. Ah, ça n'a rien à voir. C'est-à-dire, bato bazoki no yokola musique na conservatoire, babandi nano na chiki normal. Après batie option. Nde omonaka bato ebele basala. Ngai Nzambe apesanga chance, bao batangaki na nga bayebi soki jo wana ayaki mayele na classe. Mutu moko toyesenga na tuno so moyen eza okozonga pe te okontinue na oyo ni. Loba na ye idée eza bien, mais akopesa mpe cousin na bango asala. Ngai Nzambe apesanga oyo apesaki ngai oyo, nasengi ye merci mingi. Nasengi ye merci mingi. Apesi nga musique po esala vie na ngai, na bana na ngai, na famille na ngai mobimba. Baninga na ngai pe oyo bakendeki classe, ba vivra pe bien. Nana ba leki oyo nga natangisa ba papa moke ba bienvenue, ba sisa ba ba licencié, mosusu azala ba master. Mais vie na ye ndenge eza, nga vie na nga pe ndenge eza na envie ya na nga mutu te. Nana vie na nga Koffi Olomide, makendeki chik, akima classe po ya koma musicien. Ah. Donc il n'y koloba ke absentaki, mais oui, puisque père na ye aza kolinga ata sa musique. Ntango ozalaki nano na chiki ule mosusu, ntango nano yo okomi nano mokolo te, bazotuna ye na 77 na mokolo. Kala te, ozomona te mo mandefe mika 3. Ye ntango aza kopesa bapublicité na ye na TV, baotuna ye. Wana yo otali peti yo. Nga na ozalaki na yo otali na nga mpe na otali yo. Oui. Po aire mo omona neti yo oza bo. Nabwangani te, moto na moto atune yo mpo ozotala biso na TV, moto na moto azalaki. Me ngai yo na yo. Si, moza kotala biso. Non, ngai aza kotala te, ngai tozalaki na yo. Esa rien. Sikoyo batuni ye babi. Ngai na yo toyoki idiofa te. Wana ntango ko mokolo lobi nazola bleu blanc, ozalaki. Oui. Oyo namonaki na ba na président Beminako oyo bokende oteka instrument kikwiti, yango ozoloba na nga. Tozalaki na yo te. Nga babengisaka na kendo. Papa, ozoloba makambo combien? Makambo oyo ozotuna ngai, nazosisa te. Mbala ozotuna mosusu, nazoloba no makambo oyo ke awanganaki makambo ya chik oyo na 77. Batuni ye, mpo bino bokanisaki makambo ebali kaka na biso. Batuni ye: monsieur Koffi Olomide, pourquoi vous faites toujours la musique pendant les vacances alors que vous avez autant de talent? Alobi: mon père va pas me permettre, il va me tuer d'ailleurs. Si je fais la musique, il va me tuer. Il faut que je fasse toujours mes études, il veut que je devienne quelqu'un de très important de la société. Nous avons na TV que nous tournons. Bon, virage azoka. Azoki virage. Pourquoi on est musicien? Mais virage azosala te. Bato tu bayebi ke atangaki quand même. Atangaki ko bato konte molemaka nde balingi te baloba atangaki. Atangaki. Atangaki ko. Bato bamasani bazali oyo bazalaki na ye baotémoigne na Bordeaux. Wera atanga na IEC. Wana makambo na yo na ye, nazoloba makambo wana te, nazoloba makambo mosusu. Nga nazalaki wana, yo oza komona. Yo ozalaki na Kofi. Nazali na bagrand na nga bazalaki na Bordeaux. Oh mon enfant, nazalaki na mutu na nga komoni José Ilunga, aza kozala kuna. Naza na mutu ne moko komoni José Welka. Aza mpe na. Roger Welka, camarade ya vie wana, aza koyebisanga makambo wana. Bozi atanga. Sikoyo wana mpe vie na yo, donc ye bamaster nde bayebisa yo te. Omoni sikoyo naoloba kaka ke Desi Mbwesi atanga. Makambo ozoloba wana awa eza kotonga. Sikoyo bango bacamarade na bango batanga na bango, yo oyebi bango te? Te. Wana oyebi te. Malheureusement nayebi te. So nayebi aye nakoyebisa yo. Vie Lijo mpe aza kotanga, nayebi na Indobo. Ah, Sacré Cœur, nga sikoyo nasisa kuna. Na botuna ne po omona nabimisaki album mona ne yango. Te, impossible. Bon, c'est pas grave. Lokola atanga. Sikoyo oza boye po nini? Mais auta wapi vraiment va osala émission? Vraiment bantu mama mwana ye vraiment me pengwa vraiment, donc. Na kikongo kupengwa ezalaka te. Bon, sikoyo eloko mo nde na ngai naloba ya capital eza ke biso ntango toyaki bajeune, tozofréquente mikolo. Ngai nakofréquente kulutu na ngai Koffi Olomide. Je pense que ezalaki important omonaka nde grano azokemba na quelque makambo, par exemple koenregistre album, nzembo ezalaki problème. Ah bon? Oh, okende enregistre ndeni aza na orchestre te. Et puis sikoyo tozo enregistre mbala moko, mpo ngai nazali na ye, azwi fo enregistre nzembo moko bo papa mbake poto akezwa bamisa Viva la Musica sans accord ya Papa Wemba. Moto azalaki chef d'orchestre Emeneya. Oh. Afasha mabe. Nani afasha? Kester, po toyibi bamisie to Viva la Musica, tokende bango na studio mon père Bifalo. Nzembo yango ekoyelanga, tovandaka tozo enregistre pan Kester akoti, bato basafru manzangi neti bazindana. Wa bino na bana. Wana nga petit ya Koffi ti toye sikoyo mpona baresema ya nzembo na ye. Sikoyo Kester nde chef d'orchestre Viva la Musica, asepeli te ndenge nini Koffi azwi bamusicien sans yebisa ye, sans yebisa Papa Wemba. Ebimisa baproblème na biso. Sikoyo ntango akoti kuna, Kester atuni nga: yo mpo oyembi nzembo yango? Ngabi te, nga azali na kaka accompagné mpe. Donc ndenge nalobaki, bapetit ebele so omoni bango badefo ezali parce que bakutani na bagrand te. Avant biso tozalaki na bakulutu lokola bakofi, tozomona bango ndenge bazokemba. PDG Kiamwangana kaka po andima Koffi Olomide aenregistre na studio na mise à fait. Pourquoi? Oh, mais parce que. Parce que quoi? Parce que se confirmaki nanu te, parce que azalaki jeune, auta kobima kala te na 77, donc aza kopese mpena mingi te. Kiaki mosala enregistrement na studio VV eki Verkis azali mpe kondima kaka bato te, kaka oye kaka bokoti yo. À l'époque, quelle est la chanson de Koffi qui t'a marqué, vu que tu étais pire petit na ye? Ah, ebele, ebele, ebele. Basambasamba ba. Banjoli par exemple, Njoli yemba yango mbala Njoli moke moke, Njoli ye motema ekotondanga meke meke na bolingo ya yambi sikele ya nzoto ya moto ekoyebanaka te. Yoka, bongama, lelo nayebisa yo oyanga na nzembo. En fait, olinga na tuna question mo, mais sans polémique. Kobanda te. Te, ya sans polémique te, ya sans polémique, ya sans polémique, hein. O vraiment ko répondre biso avec donc baleki mosusu nasisa likambo nanga lokola nango fréquente mpe Jado monika, Jado le Cambodgien, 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 naza kofréquente mpe. Ah, yango mwa nini mpe? Ah voilà, comprendre, yango nayebisaka ye Jado to batonga nga, yo kotonga nga te, po yo quelque part parmi bato oyo basalaki Bayolo azala boye, yo oza na kati na Kofi, donc kolobaka te. Bango naza kofréquente bango, nazomona nde baogalere ayi na mokotoni moko atiaka blanco, mona blanco esili azo. Donc omoni nini komona yango nini, dentifrice omoni esila mais esili. Sikoyo azalaki na mokoto moko ezalaki ya noir blanc. Sikoyo blanco wana toki kosomba ngo na ville, amoneli yango pasi. Donc akozala na mbongo ati aosalaka ekono mpo kosomba blanco. Wana yo nani? Nga nabutaka chiki, nazoki otaka bagrande bakoti viva sika. Posirali ndaki kaka motu akangai mpe na sapatu moko, sapatu moko. Etali yo te, yo mamona te. Tala. Sikoyo question ezalaki nini oyo ezeyelaki? Kofi oyo ya série wana na ya lelo, tu préfères lesquels? Oyo ya kala. Ah bon? Ah oui, wana azalaki na bamélodie jete ayembelo ba aso. Wabike ye moko. Aso chéri mona na prouvé na ba makambo. Yango nalobi, ouais. Par rapport ya ba osengide, osengita non, ye mpena aso chéri mon amour, tu es parti pour toujours vers d'autres cieux, aso adie oyanga na yo bolingo etaneli biyenga ata sambo te, aso aboyinga bamélodie ko tata nasala banzembo te. Donc ya lelo tu préfères? Ya lelo te, ya lelo nazwa te, o wana ya kala nyonso nasombi. Mais auti oyemba neti ya Lidor. Wana yo na ye nalingi makambo wana te, ozoyelanga wana nga na biso otuninga question o wana ya kala na ya lelo. Wana po wana ozalaki pire petit na te. Bamélodie yo kaka bien ki pire petit na tie te, bamélodie basenza mamanga na bonanga makambo nga na boyi mindondo ya ntina te o ya konyokolo nzoto wana kote elenge ya mbonda oyebi yango te ya ngai mwana ya moto nalingi na nga nazela oya ngai liwa mokolo ekoya nazonga na boboto nazonga putulu. Nzembo moko ya Vincent. Mpangia ani boyeye ani bolobelanga. Ah, tata nasala banzembo. Ah non, asala banzembo eza kaka amoni motu ani kaka motu le mosusu motu échauffé, mais asala bapalaki. Motu échauffé nani? Mais soki okomi mingi, un moment donné mono banda okoma. Yo mpe motu échauffé. Mais nga okompare nga na ye te, ye asala so ba 300 nzembo, nga aza so na 100 nzembo. Motu mpe kochauffe na 100. Eko mpe kochauffe, mais nga nana échauffé te. Yo chauffe omona va bato mosusu. Non, nalobi te ya ye nini ya ye eza différence oyo. Olinga kochange maloba en peu de minutes. Non, mais parce que toza nano ba seconde. Mais parce que bamélodie azoyemba lelo, nga tant que compositeur naza fan nango te, nga aza fanatique. Oyo asamaka mpo yo oza fan nango. Non, mais bafan na ye, bafan nango. Oui, moto na moto aza na choix na ye, aza na goût na ye. Nga goût na nga naleli oyo ye aza. Ndenge moko na yo, banzembo oza kosalela biso wana na ozosala lelo. Wana comparaison, mais nga nazoyebisa yo ke nga na échauffé. Te, nga na change te. Biloko beteli biso. Majeko eza kaka ndenge moko te, majeko oyoka yango te, nalali te butwa lelo mabanzo eke mosika, eyaka ndenge moko na nani akoyebisela ngai ye ndako oyo apesaki ngai. Alors c'est ce que j'allais demander pour ce que tokozonga letongo ekomi ya yo, tika na liste. Mais invité ngai. Oh, invité yo na bapapier na plateau. Oyoki bato bazoka comme ça, oyoki kokamwa vraiment mutu nanga komo moko ezala gentil kota na plateau ko ezala gentil ko. Oyo esala esika cameraman ayiba papier wana vino esuki olongo koma komo mosu eyelo na motu. Mama na biso Denise Chibuyi epai tobetaka, en tout cas ba bon dimanche. Ok, zonga kasi. Yo mpena na kozonga mpona asure teke yo kozonga. Plateau na ngai. Soki obandi kozonga, ngai nazonga, aza invité na yo. Mais invité normal, so invité moto na fête, ye moto aza lokola roi. Ok, yo namoni nakende na mission normale nde émission eke na suka fo natumbu ata 3. Omoni bokata déjà mission esili. Babandoloba n'importe quoi lero na écran. Vas-y. Reddy Amisi. Nous tendons lentement sûrement vers la fin de cette émission. J'aimerais cette fois-ci que nous puissions un peu donner le goût à nos téléspectateurs par rapport à ce grand événement du 29. Il y a tellement de demandes. Là, tout le monde veut un peu revivre le Reddy. Et ça m'a plaisir tomeka kozwa banzembo oyo eza na spot. On essaye un peu de vivre le Reddy Amisi. Mais avant cela, j'aimerais te poser toi-même la question. Qu'est-ce que tu aimes en Reddy Amisi? Le sérieux. Il est sérieux? Ah, Reddy, il est sérieux. En quoi? Mais le travail. Dans le travail. Qu'est-ce que tu trouves du moins sérieux en Reddy Amisi? Qu'est-ce que tu n'aimes pas en Reddy Amisi? Exigence à Reddy Amisi. Naza hyper exigeant, donc je pense que il y a gaz à battre misusu. Mais naza vraiment exigeant. Parce que bakolisi nga bon. Na papa wemba ba vie Koffi wana te. C'est ce que tu n'aimes pas. Est-ce mauvais d'être exigeant? Mais si c'est mal perçu par les autres, je pense que ça peut handicaper les autres. Reddy orgueilleux? Non. Je peux être fier, pas orgueilleux. Ça t'arrive des moments où tu te retrouves seul, tu penses à la mort? À la mort? Ouais. Oh, mais à la mort, on a sina yemba yemba, on a kan, na kan sango tout le temps, mais nayebi ki koya, non? Nayebi ki koya, mokolo, na sina loba, mokolo liwe koya, nayebi te, oh. Alengela mwa tango Nzambe adefi ngai natuni ye, ngai natuni. Mais na kanisa yango te, j'ai pas besoin. Mokolo ekoya ye, au moins, voilà, ekuti yo ndenge ekota yo. Mais kosala nde mabe te po nsima ya liwa na nga, naboyi bana na nga basamba. Bayoka soni na likambo ya papa asalaka. Donc j'essaye de faire de mon mieux. Nasala makambo ya bien mingi ke ya mabe. Comme ça bana na nga, chance na ngai continue na bana na nga. Pendant que tu es là, on est dimanche. Oui. On est face à la caméra. On a aimé ça 6 heures. Heureusement. Est-ce que il y a une image où il y a quelqu'un qui te vient en tête où tu te dis, chaque fois quand je dors, je me réveille, nga Reddy. Je l'ai jamais dit à la télé, mais je pense que Nazarana, moi, plaît Moroboye, soit Yamutu, ou quelqu'un où j'ai toujours trouvé qu'on avait des couacs, mais qui après, j'ai laissé passer, mais il y a un pincement qui est resté. Il y en a? Raté. Il n'y a pas? Raté. Sonne na tongo na butu ta na la na kanisa na na kanisa mama ya biso na kanisa papa Wemba na kanisa batu nyonso ba edanga pona koma moto. Je pense na kanisa yango. Batu nyonso ba edanga pona koma lelo Reddy, ça je pense. Et puis na pesa bango merci na nyonso basala pona nga. Mais ko kanisela moto mabe non. Parce que makambo esala na mabe eza ba mwasi ya moto na mbongo. Nasalaka tout nazala nango te. Nasalaka vraiment tout bokutanga te, ye ti okoma mokolo wana, oyoka sango na nga te, ko Reddy awelela ye mwasi na motu. Non, nalinga yango te. Oyo akende olinga danseuse ya motu, non, nalinga yango te. Oyo ayibi motu mbongo, non. So bapesi nga kombo, par exemple, motu moko kombo ne Papi Mboma, bwaka ye. En tout cas, so nazwi mbongo nde nasalaka effort na bwaka ye. Donc, on a un problème de producteur, te? Producteur? Oui, toza ba problème na producteur, mais ba problème à moi bien, dans le sens que là, mosusu, nga na lingi studio moko ya qualité, ya lobi aza na mbongo mingi te, alingi azwela yoka studio moko ya bongo, après bon, boyokani te, nabotoli produit na nake pa moto mosusu. Si, si, c'est arrivé. Obotoli produit? Oui. Ça, c'est normal? Oui, mais parce que nga aza artiste, nazoluka na évoluer, na avancer, ye aza commerçant, aza posa te kazwa mbongo. Donc, choix aza moko te. Ba intérêt pe ya moko te. Ye aza na intérêt commercial, nga aza intérêt artistique. Tant que vous pression, il y a des combattants à Paris. Oui. T'as gardé rancune, oyeba batuana. Non, baba master te, batu nyonso wana ba yaka yaka wana baba master nanga. Bon, mon ba combo pe joueur nango kaka eza kaka combo moko ba kolo ba papi mais non, na ndimi te ke nako kangela bango kana baba master, bon basali eloko na bango, ba lobi ba combattant, baza na ba intérêt na bango bazo défendre, ba na makambo so ba loba pe eza juste. Mais voilà, mais ngai non, na kondana pe na bango te, sauf eloko na lobaka ke ba master bozala quand même na mwa bolingo, bomona ke biso ba musicien tokoki kotelemela gouvernement te, quoi. Toza na force wana te. Donnons le goût à tous les téléspectateurs qui nous regardent. J'aimerais quand même que osala biso siko plaisir. Nani akoyebisela ngai ye ndako oyo apesaki ngai na lieu ya rendez-vous? Nsango na yo kaka kozela oyaki te, nazongaki ndako ngai moko. Uta osilikaki mpo kenda na kati ya motema, moto ekopela ngai ya trop. Na tango ya mosala nakosala nakokanisa yaka yanga molimo epo ya tums na niokwami moninga lelo awa bolingo etingami nga die ndenge nabendana ezali tema nasili na langwe nakomi liboma obomi ngai nzoto. Jérôme Brown aux États-Unis, bonjour et bon dimanche à toi. Merci Badjo Kalonga, Kabo Moulouba, Serouti Tomo et Clondé spécial à les grands Mafuta, Mel, Katessa, Bolin Chesco. Bonjour et bon dimanche à toi. Excellence Augustin Kikukama, bon dimanche, c'est Big Master Denis Chilombo. Moïse Samani, Alain Sama, Alain Bissamou, Clondé spécial. Un grand merci comme ça au DJ Franck Nachentemba. On va clôturer cette émission rapidement. Oui. Un message à tous les téléspectateurs. Bato nyonso balinga Reddy Amisi Boye le 29 juin, tobeta bon hôtel Sultani à partir de 21h, 21h30 tozozela ba match esila. Ezala te o non bobeta concert na bino match ezali mwa non match esili pena esili ozwi mama pena boye na ye vraiment banzembo nyonso bolingaka ekobeta ba présidence d'orphelin basi mosusu bazali ya kobala te akolukela yo makambo na famille koloba olobi lobi na bato bamonaki nga na nani na nzela nembela femme nanga. Mais ye nde olingi kaka oyeba eza rien. Chaque vendredi tobetaka bongo epa mama Chibouyi na Lady Amisi, nous allons nous lever entre temps ozokonde na yo naza besoin kaka ya nzembo moko. Moto nga nabetela tolo ake. Ah, mama kotuna ngai boye boni ye na bana papa kufa kala palado tosenga nani. Nzembo mosusu mpe eyelako batexte. Ezokima mpe eleki ebele te. Yo mpe baémission nyonso so tobi totuna baquestion tuna biso mosusu mpo oyeba te eleki ebele te. Non, femme nanga komoni Liliane. Yo femme no komoni nani? Magadi. Magadi. Ouais. Liliane nani? Mpona nini na biso déjà Liliane ekoki? Bobana. Ah, bana ngai vraiment ezala mbala liboso mpe ya soka napesa yango. Ah mais non. Gaëtan. Oui. Mais mpona nini dayo nakopesa koma bana? Obibi mbala liboso eza exclusivité. Non, non, non. Omoni nde oseki. Bana ngai na suki. Mama Liliane. Esili bana ngai bazalaka ndenge au fait naza boye naza babe yango trop protecteur, donc nalingaka te bana na ngai na ndenge baza nano mike bakota makambo oyo po ekobulungisa bango motu. Omoni bana baninga mosusu ya bamusicien mosusu ebele, bana ngai basi bayembaka bien, Léa ayembaka bien, Maya ayembaka non même enfin. Léa, Maya, même ça, ok, nayebani na kuku pemba. Nakoloba nakoma bana nga na baplateau te obimisa koma bana nga mais parce nayebi ntina nango te oyo yo ozotanga te, c'est ça le combo. Roxane. Roxane, Rose, bina mosusu mpo botala no te mpo bato mosusu omona tokoma bana otanga te. Mais yango napesi yo. Roxane. Na Rose. Na Rose, bon bana basi kaka. Yaka neti. Omoni mais ngai Gaëtan ali, Yannick ali, Etana ali. Osepeli ya koma bana nanga nyonso osepeli ya osala basolo pimpa bokanisa bokoka te tout le monde bakokoka botanga koma bana bokoka te oyebaka te mpo nanga otanga bana bato motema mabe eleki tosuka déjà. Oko réfléchir bongo. On a réfléchi bien, eza concret tomona nde motema mabe ezali na biso ntango ya otanga omona bana baninga nyonso batangatanga koma na bango nde ekomaka baproblème te. Ekomaka nini? Ah bon, en tout cas na nga yembaka bana na bango. Ngai nayemba yanga yoka bango te bakana ngai Lea oyoka te Stéphanie mwana yoka yoka oyanga lisesi ye yoka ndimbola Maya nabeleli bankoko bayoka o mama. Ah. Ah, bailo nani akosunga nga Gaëtan nasalelaka se bato ngai na famille ya babola mama mokolo nakozwa papi mboma eyebani te ata kala ata un jour baza nalinga nde otya komona nga bana na nga te mpo. Mokili ndenge eza, tika bana no libanda makambo oyo. Est-ce que kisi ezalaka na musique? Ezali ko na musique te na Congo. Na bale ezali, na politique eza. Mpona bolingo otiaka na musique, pourquoi bongo bokomisa yango secteur? Kisi na politique eza. Mais alors bongo baoyo beli bakufa akufa wana, batieli ye poison akufa, yoka yango te? Bon, wana kisi. Eza nini? Obi mpe batieli ye poison. Ma eza nini kasi? Poison eza kisi te. Te, kisi mpenza oyo neti yobo osimba mpe mwa lititi. Non, ngai nakosimba te. So nasimba mbilo, omona ngai na plateau te. Bato ya guavana na bango na baplateau, omona bango te, omona baforme na bango te. Forme ya moto agwazaka nde. Ah, mais yango wana fo tunaka bato bayebi bato ya gwa, baexplike. Biso tosala gwa te, biso toza bana Nzambe. Mais kisi ezali partout na bacongolais nyonso. Bachauffeur taxi omona bana gwa, bachauffeur ya bafulafula bana gwa, bamilitaire bana gwa, bapoliticien wana omona bana gwa, bamusicien mosusu bana gwa, bafootballeur ebele bana. Omona te veki mbuta azoloba ngo, gouverneur alobi ancien client ya nani? Ya nani? Ya Mor. Omoki te na TV? Ancien client ne? Ancien client ya Mor, ye moko vie. Mor ndene. Oh, tikosala semblant ko wuti na basankusu bendeni. Oh. Eyaya. Sikoyo gwa eza partout nde tokotambola, oyokaka te keba na vele na yo ya masanga, oyokango te? Mbafele na tolobango kala mpo ozwa diplôme, mais yo makambo so oyokaka noti. Il paraît vieux wana abeta o mbata, message moko eye boye kasi abeta o mbata e ozali pire petit na. Lenkulu bien, vieux wana mosusu. Lenkulu. Te, lenkulu te. Vieux Antoine mpe abeta te, abetanga te, natikala omona te mokolo moko. Ngai na ye toza complémentaire, toza na opposition te. Ah, nani naye kasi boza na opposition? Toza na bato mosusu ya baopposition, neti bato oyo babotama na mois de janvier, bacapricorne, bango toza na wana opposition. Mais ye vieux wana non, ye aza vieux Kofi azali bon, nakoloba sini ate mpo nayoka ye alobaka wana ecorrespondaka te, nga nayebi, alors esala bien te. Ecorrespondre. Loba kaka makambo mosusu wana etali yo te, esala rien. Lobi outa wapi mpenza ekoyaka? Nga na kamwako na Bandundu, bato abo bazalaka su te, à part vieux Molele, sincèrement akufa, azaka politicien. Bacamarade no nini o minute oyebi, okola na bango, ovanda na bango ti lelo, bozala bien? Bato tu baza bien. Pe Chodrigo aza bien. Profite. Profite, pe Chodrigo aza bien, Jeannot Binano, misa na ngai moko Claude awa na poto, ve na ngai Fonde Somaso, baza ebele. Bana classe na bino nini oyebi? Ah, bana chiki baza ebele. Baza baréponse ata mibale. Oh, Mr Mokandolo. Yo pene ya classe ozalaki no bourrique. Non, bato bayebi na babulletin na ngai, soki moko mosusu oya nalakisa yo. Nga je te tuna bango, bayebi biki ebukana ye kaka na coin ya village ya ekoyi kamne mwa essence enyati yango. Moi je vous dis merci, un grand merci à Dax. Oyebi ke zoba na zoba. To bacroise basalaka buzoba. Est ce que nga nde ezalaka ndeni mayele na mayele soki bacroise basala nini? Non, biso mibale fo ezala badefu bakutani. Ni bato ya mayele ni bato ya bazoba, mais bafu po boma notalaka émission sans biso, yo dene de liboma, mpo baquestion tuna wana bato ebele bakotuna ngango te, mais nakipako te. Batuna ngo te poani? Mais bakotuna nga baquestion mosusu, otuna nga te. Soki na plateau mosusu otele mokei. Na répondre kutu te. Oh. Donc nakorépondre te. Mais parce que type wana, c'est un fou. Donc toi, tu reconnais être fou. Oui, quelque part. Donc tu es un fou. Quand je rencontre un fou, je deviens fou. Donc sur ces plateaux de télé, tu es un fou. Non, parce que je rencontre un fou. Ah, ouais. Le fou que tu as raconté, c'était avant l'émission. Non, je suis désolé. Sur le plateau, il te pose des questions. Tu n'as pas encore fini de répondre, il te bombarde encore les autres. Moi, sur la bandelika makambo na tuni ocho lobani oyeba soute. Tu viens de dire quoi? Non, tu es type le il peut te poser la question, tu n'as pas fini, il te bombarde encore une autre question. C'est ce que tu as dit là? Oui, c'est sûr. C'est ça que je viens de dire. Non, non. Ah, vous avez la mémoire bien alors. Mémoire est là. La vraie mémoire. Mémoire nzambe eza waze quoi. Album na yo. Oui, bah comme batongo tanga on a plateau on a kamwa. Eza album osala yo tu bimisa mémoire. Na kamwa ko mabe. Ngar tu dibiso te moni biso na kine hein. Toninga bat ko welisa te. Doso na leki na TV na olobaka makambo nanga. Ona lumaka ba papa mba kofina ko tonge ba grand nanga. Mais bato mosusu nakoloba komona bango te. Oh. Parce que ezala bongo obita ala sikoyo mosusu ndenge ezalaka boye avant tokende poto na quartier nanu, to na bamasa mosusu tosolisaka te, topesaka mbote, tosololaka te, mais toyebani ke wa Jean-Jacques pana, mais tosololaka te, mais parce que ezala bongo. Mais change. Te, ntango tokomi mpe na poto, ezalaka bongo, nakopia de bato mbote nayebi, troisième nayebi te, na double. Obi wana sese balobani. Balobaka ke mwana mai amonaka nini. Sikoyo nga nalingi nde toyebana te mpo nayebi yo te. Nde mosusu opakola bato babêtises. Bato mosusu okozala na boye, bochange na bambati. Mais ye sikoyo so akomi, amoni momi, abandi expliquer ke non, nga nde napesaka mwana mwana bambati. Ye alobi omoi bato ya bongo azala mosika. Mais papa, impôt export, so ye mutu apesaki yo reconnaître. Ye pa soki epa na nga, ye alobi te. Yo peke oloba na yo ya. Mais justement, moni ezolakisa différence eza yango wana. Yango nomoni bato mosusu okopia ye mbote, mosusu ozape ye, parce que bizalelo ya ye ezocorrespond na yo te. Omoni bato mosusu ozalaka so ale ngombe, explique bato te ale ngombe. Oyo motu oyo azoexplique aleka deja ngombe, mais alobaka te. Yango na différence. Makambo oyo nyonso euti obima opoka na tai komba nanyo. Non, parce que ozosala neti ozowelisa quoi, tu vois. Ngai nawelisa? Mais otanga komba bato baza te. Komba nani na? Mais bakombo totangi. Neti nani? Ngai na bandela te, na banda ndeni. Bato wana bapesaki yo mbati, bakebeta lisolo. Non, nazotanga nde ozowelisa wana na bakombo kwa. Ngai nawelisaka na ngai natangaka de bato, Papa Wemba, Kofi, nga moko, et puis na baluki wana nazoyina bato mosusu, c'est rare omona na Même bizarre, yo nga osala featuring na Wera, boannonsaki yango mpe déjà. Oyo ya petit nanga palais aye oyebisanga kaka nde nalobi bafolaka mwasi nasa motema te. Afungolanga mpena motema. Yaya na ngai nema na Kester, nazolongo na TV, ya na ngai nema na Kester. Kester akufi, natikaki kaka na yo, fo toyemba okop wana. Moto abengi nga, moto ya liboso eza Ferre. Ferre abivi nga ndenge oyembaka wana, nga nayaka na conseil, navandi na kar, nazoyoka yo, fo toyemba. Mona biso Ferre, projet soki nani ebimi te, eza kaka ya sika, tosala ensemble. Elingi oloba teke mpona ntango otangi nkombo ya de Lamfinda, oyebi ke voilà, toza na cope nga na ye, okotanga nkombo na ye. Mais nalingaka vraiment te so nakomi na plateau, tanga koma bato kaka pamba boye, esalanga bien te, tozowelisa quoi, tu vois. En tout cas, merci ndenge invité nga. Napesi président Obemi. Bonjour et bon dimanche à Das Menayame, Junior Koulele, Linda Kitsangi. Général Luyoyo. Général Dodo. Luyoyo. Mais oyebi ke neti wana siko problème te, bakomba bato otanga bo wana problème te. Non. C'est comme musicien problème. Po bango ba pesa manda chante mbote. Ah non, wana wenge. Omoni soki omoni ba mélange yango. Okomba manda pesu problème. Okomba ba mélange. Wana mélange. Aza mission keseni. Loba kasi to na TV. Nga aza moto ya viva. Ah. Ye aza misa orchestre nini? Pesa lambio lambio mbote. Aza orchestre nini? Lambio lambio. Na yo na viva. Ngai na ye na viva. Oui. Viva ezaka na poto. Toza na bastine na baligue. Lambio azalaki awa. La nouvelle écriture, monsieur. Lobaka bien. Mais aloba yango kaka mwana viva. Mais wana yo na ye viva, bato baka na France. Stino, Lijo, Awilo, Iko, Gigi Tupa, professeur Milonson. Moto amema bango, mais Jean-Pierre Eyale soki ayoki oyo bakofashe. Lambio rien. Jean-Pierre Eyale. Donc lambio. Non, omoni bakombo ozotangaka yango, babenga yango ozowelisa, ce n'est pas bon. Ozopesa bato ebele baimportance na nzela. Soki amoni nga aloba bolo, heureusement nga te mna aloba kombo na bino. Ye nde azoloba kombo na nga te. Nga naloba bakombo te, ozoloba nga te, parce que ntango ozoloba bakombo bato, après bamoni nga na nzela, bakombo loba kombo daye, nazapaka bakombo na bango tu. Nga ozolobi kombo na nga, na oloba te mpo na otunaka nzembo no nini. Yo so obunda na balabala. Ntango naki jeune, na sine sine bingo. Moi, je dis merci. Sine Tony, so olingi ozwa bava information ya viva, na biso deux personnes. Moto ya liboso, Sacré Marpeza, administrateur général ya Papa Wemba, azala na France. Ah, mais toza na sisako. Deuxième mutu, kombo na ye Henri Wanya, oyo amemaki viva la musique na poto pour de bon. Mutu mosusu asuka. Bobuka bangu nayebi. Sikoyo mutu mosusu, Jean Pierre Eyali. Soki bato misato wana, wa bato misato wana, kende kotuna wa baquestion ya viva la muzika. Tunaka bango ye aza moto ya viva to te, bango bakorépondre. Oyo ozosala eza polémique po okima France, oye awa, osali groupe na yo, okasi papa Wemba asepelaki no mpe série wana, asepelaki no. En tout cas, merci mingi ndenge émission esili. Basepela no te. Napesi bato nyonso. Basepelaka non. En tout cas, bato ve na nga sekam, napesi mbote. Le 30 juin ezali so tokobeta le 29, et puis le 30 tokobetela bamilitaire kuna na nsima camp Seta. Moi, je te dis merci. Merci en tout cas, vraiment merci. Pesa mama bino mbote, eloba abokola yo bien, sauf bando okomokutana na bato mosusu, okokoma neti oyopengwa. Pesa mama Liliane mbote, yebisa ye ke aza mpenza mama oyo tolingi mingi. Jusque là eloko tolingaka pa na yo makambo ya ba fille bilinga linga ozalaka nango te. Merci Ba fanatique oh no yo toyoki yo likambo na fille moko boye. Merci mingi ko. Poni poni conseil ozo boye. Moi je dis merci. Au revoir. Au revoir. Esalaka bien mingi mingi tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka musicien bokolekalekaleka l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre.